Jean-Pierre Lacroix, secrétaire général adjoint aux Nations Unies en charge du maintien de la paix à Zalaki chez Vital Kamerhe présent. Il y a chambre basse, il y a parlement, naufrage, il y a pont Kwango et Boumi, Batou et Belé, plus de 5 personnes. Nabadega et Belé, chef coutumier à Miibi, Baké prison centrale à Makala, on les allait point à Makasi aux Zalaki à édition à Mokwale, l'autre bon c'est binombo Troki Chassa. Monte Congo Brazzaville, la diaspora partout dans la conférence de fidélité au Pesaka Monda Écolo, magazine d'actualité et surtout qui est objectif topé mission sur Zalaka. Il y a constat du sorti, ça veut dire information beaucoup sur et à temps réel. Modèle Soubande Kolanga à l'autre Fongoli, édition à Bissona, élément au Boyebake. Jean-Pierre Lacroix, secrétaire général adjoint, il y a Nations Unies en charge du maintien de la paix à Zalaki. La délégation n'a pas à Molamboka. Vital Kamerhe Zali président à l'Assemblée nationale. Je suis Zaki na Kaka. Il y a Kobeta Masoula Koluka, paix donc Kimia Ekota Libela. La partie est de la République démocratique a dit comment tu vois. Image peut commentaire dans les détails à ma casse. Mwana Congo, bondi melanga que le secrétaire général adjoint de la Nations Unies en charge de l'opération Yakovandi Sakimia, la République démocratique du Congo, Ndeko Jean-Pierre Lacroix, Azalaki na bureau ya président Assemblée nationale, Mwana Mboka Vital Kamerhe po, na kosolola la etali processus ya paix, la République démocratique du Congo, na lisungi ya Nations Unies na ba effort oyo, le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azako fournir po, na koluka kimia ekota na partie est ya mboka. Boyebake Jean-Pierre Lacroix azako sepela na engagement oyo République démocratique du Congo azalango surtout na processus de paix à Luanda, paix à Nairobi, na ba partie prenante po Kimia ezonga définitivement la partie est. Ces populations, elles ont besoin, et elles le disent d'ailleurs, d'un soutien continu. En même temps, évidemment, le renforcement de la présence de l'État congolais, et c'est évidemment notre objectif, qui va de pair, qui est complémentaire avec la poursuite des efforts de paix. Nous sommes très engagés dans ce domaine, je l'ai dit, à la fois les soutiens politiques aux efforts, notamment le processus de Luanda, les efforts sous les auspices de la médiation angolaise. Nous lui apportons aussi un soutien opérationnel avec les moyens de la MONUSCO pour soutenir notamment la vérification du cessez-le-feu. Ensemble de tâches qui concourent tous au même objectif, qui est de faire revenir la paix, une paix durable à l'est du Congo et dans l'ensemble de la région. Nangambonae, les présidents de l'Assemblée nationale, les professeurs Vital Kamerhe, après qu'on a dit Sabango, Nyonso, Oyo, Ezako Salema, la cadre, il y a processus de paix dans la région à Grand Lac, a insisté Kaka, acteur Nyonso, Kota Likamo, Oyo, Po, résolution moko ya suka ekota kutu alaki bango ke séance plénière moko ekozala kaka po la situation sécuritaire ya partie est ya République démocratique du Congo. MONUSCO pe akozala invité po na ko éclaircir ba député yango bebiso tobetisi kaka mbonda. Président Assemblée nationale ya Côte d'Ivoire ya mama kitoko pa mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo message ezalaki semoko ya ko soutenir le peuple congolais liboso ya ba situation sécuritaire oyo eza mabe surtout mingi la partie est ya mboka toza détail na ba élément oyo. Alors, le champion d'Afrique. Comment ça va? Nekoya Congo, ndenge boyebi kakake, le président Assemblée nationale ya Côte d'Ivoire Aza Awa, na ville province ya Kinshasa po, na ko participer na ba cérémonie inaugurale ya rentrée parlementaire. Oyo eutaki koleka depuis mokolo lundi le 16 septembre 2024. L'honorable Adama azalaki pe epai mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Objectif ezalaki ya commémorer le chef de l'État congolais, message à salutation oyo Eutaki et pas le président de Côte d'Ivoire, Ndeko Alassane Ouattara. Le président de la République nous a reçus et l'aisance avec laquelle il nous a reçus, nous avions l'impression de le connaître depuis 20 ans. Parce qu'il recevait ses frères de Côte d'Ivoire, mais il recevait surtout des émissaires du président Alassane Ouattara. Et pour lui, c'était très important. Donc nous sommes venus lui témoigner toute l'affection, la fraternité du président Alassane Ouattara. Président Assemblée nationale de Côte d'Ivoire a rassuré que Mokalabango va soutenir la République démocratique du Congo à 100% face à la situation sécuritaire oyo et la partie est ya Mokalabiso. Le soutien que mon homologue Big Togo a apporté
à notre pays et qui a entraîné la vague de soutien des autres États présents à l'Assemblée des pays francophones à Montréal, c'est quelque chose d'inoubliable. Et aujourd'hui, il a été clair devant la représentation nationale, devant les députés nationaux dignes et légitimes élus du peuple, il a dit clairement qu'il est venu pour dire au peuple congolais que la Côte d'Ivoire est à côté de ces populations de l'Est qui souffrent des affres de la guerre. Bon, dit Mélangaï que le président de la Chambre basse, il y a Parlement ivoirien, Azala qui désigné, n'a pas président Nyonso, il y a Parlement francophone pour, n'a comme ma délégation, moko ya mounene, n'a pas pays africain, oyo, et dans la situation, il y a crise sécuritaire, le Kola, Burkina Faso, Mali, Niger, la République démocratique du Congo, Sud-Soudan. Pour la commémorer la bango, contribution, il y a diplomatie parlementaire. Nyonso, et Sengali Boyobake, et Tamboulaki Kitoko, avec impact dans l'idéologie. Ango Bebiso. Tobetisika Kambonda. Ce qui est réellement qui est vraiment un vrai leader dans la vision qui est pour la République démocratique du Congo, en général, en particulier dans le secteur, surtout, il y a Kambang on a planté un bon école Tokoyamba pendant 36 minutes pour permettre les populations de découvrir avec impact dans l'idéologie. Congolais, Congolaise, yo mutu ozalaka na idée ya développement ya RD Congo, magazine bonda ya ekolo baleki ya Yezu, apesi bino opportunité ya koya ko exposer ba vision na bino pona bolamu ya ekolo mobimba. Botala bino moko, tomesana koyamba batu na plateau na biso, po mutu na mutu atalisa vision na ye, yo mutu oza na ba ide ya malamu olingi mboka ekende liboso, magazine bonda ya ekolo afongoleli bino ba porte yaka o contribuer na développement ya mboka RD Congo. Oyo ayebike aza vrai leader, sala lokola baninga yaka na plateau na biso parce que eza seule adresse oyo eyambaka ba leader ya makasi pe ya solo solo. To abordaka basi nyonso lokola politique, économique, socio-culturel, religion, pena basije mosusu oyo ezo contribuer na développement ya mboka na biso. Vous pensez très bien, bien sûr, hein, pour la mine, parce que nous Azali au départ, Azali na droit, hein, il y a principes fondamentaux, Azali na droit, il y a des vrais fondamentaux en tant qu'être humain. Le développement ils ont constaté Azali au sommet du pays. En plus, Azali ba représentant ya Kwango. Oyo bandima, oyo bazwaka pouvoir, bazongi na ba village, bakeye ba pesi bango pouvoir bota na ndenge to soufa. Tangu na tali dégâts au moto ali salaki, nazaka original la moto ni kutaki wapi. Ndenge kaka bozali komona, bango pe bazali balide oyo bandimi ko participer na développement ya ba quartier commune pour que mboka ekende liboso. Yango biso na magazine bonda ekolo to bengi ba leader ya solo pe to beteli bango kambonda. Partout c'est quand tu la commune na bino. Numéro na biso zali yangwana yaka benga biso to koyamba yo to za tatu solana bino. Direction justice Constant Mutamba, ministre de la justice Bondi Melangaï ke bakisale sous mwana na Nzambe ataka ko soulager peuple congolais musala ki toko oza ko sakuna la justice ya uti ko bimisa. Plus de 300 détenus toujours na vision topé na objectif ya ko désengorger ba prison à la carte république démocratique du Congo parce que ça vision chérie ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo zo ba détail na élément oyo. Nekoya Congo qui a dit que ndenge akende kikiba akozola suki sasa te akeko kufa. Luvunu. Bondi Melangaï ke mwana Nzambe akoki jamais kozala sacrifier et pas badongolo miso. Botala yeyo azongeli misala na ye avec impact na idéologie. Yenani mwana mboka les ministres les plus compétents oyo bakino bazobenga mwana Nzambe Constant Mutamba akotisi ba matériel ya sika na service moko kitoko po na ko numériser nyonso ya prison centrale ya Makala. Ba ordinateur na serveur moko ya malamu atiepo ba personnel ya prison ba sala misala kitoko. Mwana mboka Constant Mutamba patron de justice congolaise apesi ordre ba silisa na lombango misala ya kobongisa prison wana. Tellement que vision le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo eza ya ko désengorger prison
mwana nzambe ndenge kaka bakino bazobenga ye bondimelanga ke Constant Mutamba apesi liberté na plus de 300 détenus na esprit kaka ya ko diminuer batukuna et surtout que mingi bakangama na ba infraction ezangantina. C'est la plus bonne réaction parce que il y a des cas bénins comme le nôtre qui devaient finir directement au parquet, des cas de famille qui devaient être résolus mais qui ont été amenés jusqu'au niveau des condamnations inutilement. Alors là qu'on voit que Dieu est intervenu par le ministre, c'est la meilleure des réactions. Nazana c'est Makas, Nazana qui mentionné comment on a arrêté de dimaïté mais PC merci na chef de l'État et puis ministre Justice Nzamba Batele. Et salut kitoko peuple azako soutenir rien ba prière na makambo ya ndenge na ndenge po moto ya boye esengeli peto batela ye yo oyo oli okoma ennemi na ye en tout cas yeba ke zele zali se moko sala pe musala kitoko congolais akobetela on bravo ya robe biso to beteli ye kaka mbunda tout. Totikala toujours la justice comme moderniser ba commissariat na basu commissariat eza parmi vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo où ils ont vraiment le matérialisé à travers ministère ya intérieur ko kumba mais pas mona mboka Jacquemin Chabal tozwa ba détail élément autour na ba activité ba tuko sala na yolo topé na ngiringiri pe encore de nouveau. Mwana ya Congo bota la société oyo eza bongo na elengesa na ngunza na commune ya ngiringiri e bongo société oyo eza bongo na mbole na yolo na commune ya Kalamu ndenge ezalaka en tout cas pasi pe mawa sikoyo bongo na ndenge ekomi nyonso oyo eza kolakisa misala ya kobongisa bakomisaria na basukomisaria nyonso oyo eza awa na ville province ya Kinshasa po ekoma vraiment kitoko bondimela ngai ke à travers décision oyo ministère ya intérieur azwi sous le leadership ya le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo eza matérialisé esika ya VP ya intérieur mona mboka Jacquemin Chabal après komona nyonso ndenge ezalaka gouvernement azaki likanisi ya kopesa bote na bakomisaria mpe na basukomisaria nyonso misala mpe esalamaki kitoko sikoyo tokomi na moma ya kokata ribon bino moko boyoka esengo oyo population bazalaki na yango. Programme oyo ya ministère ya intérieur eza pe na série de formation ya ba agent ya la police oyo baza awa la ville province ya Kinshasa po et permettre bango basala misala avec beaucoup de professionnalisme. Boyebake atambolaki ye moko te azalaki na agent na ye mwana mboka Ejeli Tshela oto yebike ye pe azala toujours sur le terrain. Souci eza se moko ya ko moderniser police nationale congolaise kopesa bango ba infrastructure mo kitoko ya koyeba eza ke esengeli pe ba policier na biso basalela biloko oyo a bon père de famille pendant ba exercice ya mission na bango oyo eza ya kobatela biloko pe batu avec impact na idéologie biso pe mbonda ekolo tobetisi kaka mbonda bango bazali ba champion na maso oyo etali social en la kata République ya démocratique du Congo eza bongo Fondation Jonathan Sangou à travers FJS devise soko zali ko contribuer na 500 fois congolais par jour et ko permettre la fin de l'année au se retrouver pour se faire la kitoko yona libotano élément signé Wilfried Samba. Ndeko ya Congo papa mama elege tangu esi ebelemi yo moto oyo ozali kolala la pongi lamuka po omona misala kitoko Fondation Jonathan Sangou aza kosala à travers ba service na ye ebele oyo eza na kati ya fondation yebake na Fondation Jonathan Sangou à travers FJS devise na 500 fois ya pamba par jour ekosala ke na suka ya mvula yona libota na yo mobimba bolia bomela pe bo fete kitoko tala ba oyo ba pesaka confiance na Fondation Jonathan Sangou ba fetaki kitoko mvula oyo euti kosila nde biso ba mama to sepelaki to sadere na kati tokomi kopesa mbongo chaque jour nde moto na moto ndenge ya sepelaki kopesa avantage nange ezali parce que na musala nanga ezo sala mo makambo ebele mutu omona kake biloko eza mibale misatu na mesa biloko mukebo eme na sima nango makambo ebombama ya mwa mingi réunion oyo ya fondation mpona mona baninga nde bakotaki basali bazwi biloko yango ngai mpe nabakinga mpe fona meka nga mpe nakota yango nakoti nde namoni ekende bien ebongo na cadre ya baformation wana kutu lala na yo pongi ya babebe po ba formation eza ebele lokola make-up
na misala ya ndenge na ndenge na oyo etali kozwa mosolo pona yo moto ya mombongo ndimela ngai ke soki kaka okoti kuna nyonso ekozala. Je vous informe que soki yo telemi te mosusu aza te biso nde toya bana ya Congo yo na nga tokosala ke tozala bien. Tango tolobaki na projet FJS devise kuna tolobaki bongisa bonane ya bana pona yo mutu ya tembe yaka le 24 décembre ya même année otozali yaka yo moko omona bimona meso ekosala yo bien pona kozwa bango ndimela ngai ndeko ya Congo benga bango kaka na ba numéro oyo pe bakoyamba yo avec impact pe na idéologie na fondation Jonathan Sangu pona nyonso ya social yebake oza mobimba. Fondation Jonathan Sangu yonde mosungi ya peuple congolais. Fondation Jonathan Sangu congolais andimi yo avec impact na idéologie yebake misala na yo emonani. Tokilina nukuna na province ya Kwango en rapport ya naufrage oyo uta ko salema kuna na pont Kwango be bake bomaki 5 personnes na ba blessé et belé gouverneur ya province wana akitaki mongo sur le terrain pour ko yeba nini vraiment ezaki na base ya ko sala ba acte wana mingi ya naufrage o bato bakufi et belé toza élément au signé Benjamin Kilunga témoin événement. Ndeko ya Congo bondi melanga ike naufrage oyo euti ko salema la rivière ya Kwango esali pasi pe mawa komona ndenge ebele ba Congolais bakufi pe misusu baza komona na te kote kutu ya biloko wana eza kutu ya koloba te po nyonso ba perdre na bango tellement que sango oyo etambolaki partout esali que les premiers citoyens ya province wana ya Kwango akita po amona réellement nini ezalaki na cause ya naufrage oyo mwana mboka Willy Bitusila elongo la délégation na ye bamoni ba dégâts matériels na bibembe ya bandeko la biso mutu akosa bino te ba blessé bazalaki bango nyonso transféré na ba hôpitaux même le cas de ba blessé wana okokuta pe na basi ya bazemi po bango pe bazalaki du nombre esali pasi komona ndenge bakuli bibembe nyonso oyo bilo provision esali bongo 5 morts donc 4 bakulaki bango pe moko azalaki retrouvé kaka le moment oyo gouverneur azalaki wana esengeli bondimela ngai ke barecherche eza kocontinue pe prise en charge ya 83 rescapés eza rassuré avant bazongisa bango na tembo esika bautaki selon bainformation oyo tozwi bondimela ngai ke naufrage oyo ezalaki cause na panne ya moteur pe ememi bango batutana na poto ya pont ya Kwango nyonso oyo ndeko ya Congo eza kolakisa misala oyo République démocratique du Congo aza kozanga po na kosala babalisage na bibale na biso po sa babalisage ekozala pasi de manière que ba navigation ezala kitoko en tout cas awa tokosenga na l'état congolais sana numaele la zela ebale de manière que balisage esalema avec impact na idéologie pe population ba naviguer kimia yango pe biso tobetisi kaka mbonda. Tokotie toujours un rapport ya naufrage oyo salama kuna na pont Kwango moko ya ba communicateur ya lamuka mwana mboka Prince Epenge abetela yango toujours mbonda na kata ke ya koloba ke gouvernement esengeli a multiplier ba effort surtout même ekoki ko sala ke ba acte salama te po eza vraiment fréquent en la carte République démocratique du Congo komona ba naufrage na ba rivière lokola Kasai fleuve to pe na ba lac en tout cas je sais vraiment l'état congolais a tiré ngomayel avec impact de choses ou éléments au signé Benjamin Kilunga et Wilfried Samba. Les accidents constatés dans les transports fluviaux est un véritable fléau en RDC. Depuis des décennies, rien n'a été fait pour améliorer les transports fluviaux dans toutes les rivières, lacs et autres cours d'eau de la RDC. La situation s'est même empirée sous le régime de M. Félix Tshilombo, qui n'a rien fait en termes d'amélioration et d'innovation dans les transports fluviaux. D'après les études, 100 Congolais meurent chaque mois à cause des noyades dans les baleinières, bateaux et autres embarcations à RDC. Parmi les agents causales des noyades, des accidents dans les rivières, les cours d'eau, les fleuves et lacs au Congo, il y a entre autres
la surcharge des embarcations, la corruption des commissaires fluviaux, non-entretien des voies fluviales, la mort cérébrale de la régie des voies fluviales et des gemmes qui manquent des appareils météorologiques pour prévenir et fournir aux capitaines des baleinières et bateaux ainsi qu'autres embarcations à temps réel les données météorologiques pour les prévenir des temps qu'il va faire dans les rivières, les fleuves et d'autres lacs et d'autres cours d'eau. La secteur du transport routier, grève de ko salima mingi ba chauffeur ya ba remorque ke sali ke VPM ya secteur wana mona mboka. Jean-Pierre Bemba Gombo ayamba mingi bande ko ba solo la réunion moko zaki ya makati pour trouver solution moko favorable à pe société zomé qui toque avec impact de tout ça. Élément au signé Yannick Kalosu. Nekolanga Congo bake situation oyo eza koleka actuellement na secteur ya transport routier mingi na ba revendication ya ba chauffeur oyo bakumbaka ba remorque yango nde elobamaki na réunion oyo ezalaki présidé la VPM ya transport mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo liboso ya délégation ya intersyndical ya ba opérateur économique oyo basalaka na secteur routier ba revendication na bango ezwaki pe solution na suka ya réunion wana bino mokobo kanenge nini babetisaki mbonda. Le VPM a voulu à son niveau nous donner des solutions en ce qui concerne son secteur, son ministère. Et il a été direct. Pratiquement tout ce que nous avons demandé, il a directement réagi pour nous l'accorder. Nous nous réjouissons de ça. Et nous sommes des Congolais. Nous n'avons pas intérêt à bloquer la marche du pays. Nous avons intérêt à ce que tout marche bien. Et pour tous les Congolais, et pour nous qui sommes professionnels du secteur, tout le monde doit trouver son compte. Bondi melongai ke comité oyo ba professionnel routier ba rassurer VPM de transport que ba suspendre automatiquement grève le bango donc masolo ezongi kitoko. De ces échanges, je crois que le mouvement de ce matin va être levé. Il a défini un cadre dans lequel nous allons évoluer dorénavant. Il nous a déjà promis une réunion prochaine pour ce jeudi. Nous allons pouvoir échanger, je crois, pouvoir résoudre tous nos différends. En famille, on trouve toujours des solutions. Biso pembonda ekolo toza ko observer potolingi nyonso etambwisama kaka ndenge congolais alingaka yango pe biso tobetisi kaka mbonda. Soki oyebi que c'est un problème purement spirituel et physique ya kimambango pas les grands chefs à continuer Ibrahim Cham c'est à cause de la solution na zela bokoko pe na masolo mo ki toke kobeta ma de manière que oza la soulager na ba problème ozana yango. Mbote bankolo, mbote bankolo, mbote kieno bankolo, mbote biaka bankolo, lubola baka mafunda, lubola baka mafunda, lubola baka mafunda. Mbote na bino bisika bonso bozwami, ezangaye, le coutumier suprême, le coutumier de la nation, Mala Ibrahim Shams Baplan. Nazali moko, yaba coutumier, oyo bankoko batindi, pona service na bino, bantu. C'est-à-dire, makambo nyonso to ba problème nyonso oyo batu bazana yango, problème ozana yango ya kimosuni, to problème ozana yango ya molimo. Nde yango bankoko batindi ngai na ya awa pona ya kotalisa bino ba problème nyonso oyo bino bozana yango, nde na ba kopesila bino yango solution. Lokola batu o bazana problème itali mosolo ya finance, ba ope bazana ba problème na bandaku na bango ya bolingo mabala tozoyeba kosungela batu basi to mibali koyeba kosunga bango pona mabala et puis mosala ba o bazana posa koluka mosala to ba o bazana posa ya promotion nde tozoyeba kosungela ngo batu ba musu bazana ba masque de vieillesse ba o bazana posa ya bankodia toyeba kosunga bango na yango ba o bazana posa ya ba domination ozala pasteur ono so bazana kati ya art ba o basala ka art ko pesa bango succès ba koma na ba niveau o bango balingi tozali ko pesa solution na pouvoir ancestral. Quelle que soit grandeur, il y a problème to likambo oyo ozana yango, soki o contacter biso bakoko bakopesa yo solution. Soki ozuli baku ya kolanda ngai o contacter nga na ba numéro nyonso eza wana na barre d'écran.
et tant contacter nga okoyeba kozwa solution ya makambo oyo ozanango. Ezalaki ya bino le coutumier Mala Ibrahim Shams, autrement dit Baplan. Matondo na bino na ndenge bozui occasion ya kolanda ngai. Centre de formation média indépendant peut se former en sigle bazali vala pour former ndeko nyoso o ali akoma journaliste professionnel ay ba ko simba caméra ki toko ay ba ko sala ba montage vidéo ki toko ki bamba ko kuna ba ko former parce que bazali vraiment ba professionnel des médias donc la tango moki pe na priya moki ko komi pe professionnel des médias. Voulez-vous apprendre et devenir journaliste? Les centres de formation médias indépendants procèdent au recrutement des nouveaux candidats pour une nouvelle session. Que vous soyez diplômé d'État, homme de Dieu, docteur ou qui que vous soyez, les centres de formation médias indépendants mettent à votre disposition les filières ci-après. Le journalisme, la prise de vue, le montage vidéo. N'hésitez pas de nous rejoindre car ici, la formation se donne avec les professionnels des médias. Chez nous, c'est de l'expérience et du professionnalisme. Nous sommes les centres de formation médias indépendants. Page rose ya bakisi mvula moka te bamvula onzambe apesa ye na mwana mboka monke ya mekasa gentleman bakisele babesela ko bega na bato belebele shikito pasa muto mo bien bondi melaki atuka kolia komela balobi ki atuka taba moko na kwanga mongwele moko pela pipila kubweta donc champagne agogo biso pe monde ko tutu zo ya biso toza ko mela ko sepela tuka to souhaiter ba joyeux anniversaire to pe ba happy birthday to pe mutukulu ya mbote Temba koko tiri longo na écrit de mateta nini bo proposer les biso. Ndeko ya Congo, boye ba ke mingi ba matanga to kendaka, okomona ba bengi DJ, po ako contrôler ba musique mais mingi ba DJ et comme ba kopu na ba wala ba matanga, aba la koboka ba tu même ba membre ba famille te po, ba pesa ka ba mbongo mais ba famille misusu et pesa ka ba kanda et surtout que ceux qui va ebike mbongo e kaboni mais e ko de cotisation te, ka kananga iso oyo ezakoloba. Ba beti DJ na matanga ko batandi na salle un temps na marque na ye prêtre moko a commis yokaye Pessi bon signaler le DJ prêtre de Castro a commis déjà tellement que les prêtres de Castro allaient là koyebana ye wana na matanga batu ay ko sa batapage les DGP à Boukalagate malgré tout abeleli de Castro à kota tala bazibu ndenge azako boka mosolo ndenge ya mabe yeyo asi a commis de Castro prêtre de prêtre tellement que de Castro pe a panzé les DJ Mbongo DJ Azimbo na ndenge moko facilité et pesi famille kandala pasi bino moko boyoka moko ya famille atuni pesi tipu wana azali nani na liboto toyebi eta oh DJ pesa mbongo pesi yo comment la famille atiki rien kaka yo et comme nini tellement que DGP Moutou Makasi na kosabinote famille etomboki parce que DJ mawa plein les DJ azanga ba argument na kosabinote kope reversé wana le DJ azu souka la frappe pe famille nenga liboma entele petit bikendo depa et pas les coco tiri bino moko bolanda omoni ve tiri na matanga ya bato yo DJ oye kopi ya kobwaka ayaya yaba totei kala ba DJ boye baraketa bokena ba matanga ya batu keba na mabanga oh les prêtres la famille bayebi ete famille mingi baza na besoin mbongo bakuna libota na bango bino pe bosa ba voter na matanga ya malame bongaka contribuer sika bandeko ba kufeli po e permettre que ba obsèque eleka kitoko ke okabela ba DJ ba mbongo tandanga nini esukeli mabe yango biso to pesika conseil pe to betika kambonda. Topesa bino siko ba rappel les titres boyeba que Jean-Pierre Lacroix secrétaire adjoint aux Nations Unies en charge de la maintien de la paix en la République démocratique du Congo azalaki chef vital caméra pour le robeta maso au Italie sécurité à partir est ya République démocratique du Congo qui élément oya naufrage ya pont Kwango et bomi plus de 5 personnes na ba dégâts et bébé bolaki élément o ba chef coutumier mi yibi baza siko déjà transféré dans prison centrale ya Makala. Awa ndenga alede on a bouclé complètement édition mokalelo aussi mais caméra zaki misala kitoko ya mwana mboka Wilfried Sambana Yannick Carlos Webake montage dans réalisation ça il y a écrit des maté tapé édition Esimama qui na kata équipe rédactionnelle mais beaucoup de toujours s'abonner massivement na chaîne YouTube na monde école officiel P parce que publicité na notre ba active ozo sala to ba fait année na ndenge bo peut ça ba élément to collection ba primo très abordable peut ça ba chaîne partenaire Ebele là ça toujours la bino bande ko na ngai boye ba
que bonda école les magazine bon purement professionnel concurrence c'est la caractère bandit comme sous main nous avons ça toujours pour nous donner information na ba tamo ko réel pour peut-être confiance pour hésiter télé le désert ko kisama to c'est la bande ko obabi ke balinga ka bonda école bon contribuer de loin na ba numéro les aliments pour permettre que to fêter 2 ans il y a anniversaire qui toko avec un partenaire idéologie communiquer mo que vous la direction générale ya bonda école soko ebi réellement que vous allez un bon journaliste vous avez besoin au travail ba condition mo purement professionnel contacter biso ba numéro toko yamba et surtout que tout ça faisait ba émission en direct sur YouTube na ba chaîne et belé tout allez coller canal ce qui coller à ce que la prochaine édition monsieur Asika je vous aime beaucoup plus bye